Yeah, mais kasi bobongo tozo na bobongo tozokabola mayele. Veut dire soki okoti te, ndeko, okolanda ata na baimage ya nsima. Baselling ezocontinue veli tableau ezalaka très important. Toza awa, tozali ngolu ya kosolola na bino makambo ya mathématique. Nasi bokoyeba lisusu, tosololaki makambo ya mathématique. Na mathématique, nasololaki na bino baopération, bisaleli oyo ya motuya ya liboso tosalelaka na mathématique. Oyo ezalaka titre de rappel. Tozwaki ya liboso ezalaki addition, tobengaki yango kobakisa. Ya mibale ezalaki soustraction. Soustraction tobengaki yango kolongola. Ntango naosala boye, nakobanza ete bino baye bozali kolanda, ntuka matondo mpona bino baye bozali kopesa ntango kolanda. Nga alingaka mingimingi bilenge, nga alingaka mingimingi bilenge balanda. Soki ebi koza elenge de 7 à 70 ans, veut dire landaka quoi, c'est que bongo na yo eza nano. Ntango kotya na nsima ya kolongola, tolekaki na multiplication. Multiplication tobengaki yango, nayebi ke bolobi merci, kosangisa. Et puis toya kosuka na division oyo ezali sikoyo division oyo azalaki deux points mpona ba différence. Sikoyo division ye moko, nakotiela bino division wana ya fraction. Division otationga ya division, division azalaka mpe boye, division ye moko mpe so azalaka boye nde tobengaki yango ko kokabola. Voilà, kodivise eza kokabola na biteni mibale. Sika nakobai mambo ya lingala veli, ntango nalobaka toujours mambo ya lingala, makanisi ya motu wana ezongela yango kaka makanisi ya ntsene, parce que jusque là, bienvenu Ntsene Mongaba, esika ozali na mokili ya bakoko, nayebi ke oyokaka. Voilà, vedi misala wana obandaki wana ezalaki vraiment ya misala na motuya na Kongo mobimba, na Kisasa mobimba. Nakutani yango na moto ya ndenge wana te quoi. Merci na Chris Jabal Kisendo mpona connexion wana, esalaki vraiment bien.